Kapash TV. Kapash TV. Kapash TV. Kapash TV. Sandra soki yanda makata sara ndambara ndingi soki nde ah! Epuis badilte baza wana non nayebi te euta ya bidologie vraiment na kote moko abeti trouble lokwa kakole rakatakakakarakakarataka epuis bato baosepela mpe ah, eza mpasi eza mpasi sinta commentaire kuta kotya te bango mo bazo comprendre monde yango ekomi wapi oyo mpena ezolakisa mpena donc écran plasma ya gaillard mpena elakisa ke fin du monde. Vraiment. Capage TV. Capage TV. En tout cas, eloko ekamwisi nga kaka malgré ba campagne oyo ezosalama to makambo tozomona na net ya ba procès ya ba bafarafara na bafamille Eliane na Moïse, mais quand même bato bazotala Moïse, nayebi te baotale na sens figuré to na sens nini, nayebi te baotale na lisu nini. Capage TV. Capage TV. Bibi Tshikeva publie okaluka kabuya na Paris. Oh, tika boye. Tshikeva lo tika kosala biso boye, ozala boye po ya nini? Epazinga Alex ba ali awa ambasi pa ye poto donc aume aye poto ezali ye bien kabuya ye makambo akala tala fali akipaka te o makambo akala fali ipupa akipaka te anse le passé o passé oyoyo fali bande babi ebeta yango fort talaka lelo yo ndenge yokomisi fali na monde bamutu akokimakima biso deya lelo. Capage TV. Capage TV. Fally na héritier baka binemi te. La preuve en est, omoni makambo ye moko alobi te. Siko bango batiaka tembe wana basuki wapi? Capage TV. Capage TV. Mama Sylvie Mampata après deuil na Werrason tomonaki mama Olive mpona osilisa akenda kotala bango fo mona Sankara kosepela. Eh! Nasalaka ke ngai nazala nanga ndeko ya Sankara te vraiment. Donc Sankara kala ta okota na dictionnaire. Matolo. Matolo c'est un, do, c'est un domaine créé par Sankara de Kunta. Tala atole mère Olive, mère Olive abimisi 1000 euros apie. Flat Hotel Safety Lodge Kinshasa. Vous aimez vous reposer dans le luxe? Le Flat Hotel Safety Lodge vous offre deux chambres de luxe à des prix adéquats, équipées d'un service d'accueil chaleureux. Le Safety Lodge vous offre un espace de détente et d'amusement, son bar, nightclub. Retrouvez-nous à Mombele, sur l'avenue Lumumba numéro 6, dans la ville de Kinshasa. Flat Hotel Safety Lodge, la luxure en RDC. Bienvenue dans Capage Télévision et ravi de vous recevoir. Donc, nga na yamba bino. Nasepeli ko yamba bino po bino pe bo yamba nga. Voilà. Nalingaka bino tellement mingi po bosala nga plaisir. Bolakisa pena ke bolingaka ngai. Nga pe vraiment esala nga plaisir ya trop. Na ba balingaka nga te merci po bozo tala nga mikolo ezo sala nga vraiment bien. Et mingi mingi ba vrai vrai de Capage Télévision bazo kendaka na page officielle Capage TV bazo zongaka boye. Lisolo eza kaka ya Matabisi TV. Bo mata te na Matabisi TV. Tozo sala effort pona batu ya ba gag na biso bakende pe liboso mwa ba 10 francs na bino esalaka pe bien visionnement na bino et puis bo s'abonner massivement esala bien moi vie na nga vie de loin aza mwa 1 franc mobikisa aza mwa 2 francs aida aza mwa 3 francs donc bo s'abonner massivement na matabisi TV pona culture na biso surtout bata théâtre basepela toza na mbuta likasu Euh, mbuta likasu officiel mpe bozovimba nde kuna kutu makambo ya koloba eza te mpo bozokende yango mpenza na lombangu mbuta boni. Ça va très bien Cynthia, la belle dame, notre général major Cynthia Kapash. Bato balela fort en tout cas, ba message nazwaka deux fois te. Pa bono omoni yo oza trop biso olingaka na oyamba ba pele te. Mais nga nayambaka na ngai so babenga en tout cas. En tout cas, merci pe ya trop ndenge bozo s'abonner na Mbuta Likasu officiel télévision. Donc en tout cas, Merci ya trop moni botalaka biso ba mbuta likasu ba Cynthia bolingaka biso amour oyo bokolakisa neti mpa na nga boye mbuta likasu eza te kotinda nga mbongo na Western Union tout le temps bato batindaka na Western bazali naboyi mpe kolobake bastope mpo soki bastope mwana fwedidi bazala kaka mais babakisama Cote western ba equipe ebakisama mpo na table eviemba mpo bangulu fo babokwama elevage agriculture boyebi kaka eh, mais kosabone na bino massivement na Mbuta Likasu officiel nde ekosala nga nazala nde eza remerciement na bino mpa na nga nde eza amour oyo boza nango mpa na nga en tout cas bosabone ebele nasepeli parce que tokomi koatteindre déjà côté tosouhaitaki mais To deborder yango. Nga na souci na nga eza cote nionso e toucher yo omoni ke non nanu s'abonner te s'abonner oza deçu te ba contenu pe eza kuna dejà po biso tolobaka tosalaka makambo tolobaka okuta bakosekisa eza kuna ba makambo mwa ebele ebele ya mbuta likasu dejà donc merci surtout merci na vie na nga Gary Tamako Mon vieux de Bundes Gary Tamako motema mao no kivuvu na pesi yo ba merci na nionso ozo sala et joyeux anniversaire malgre na retard ya 2 jours na bokilo na biso Eric Kasongo na président na souhaiter ba joyeux anniversaire et puis je n'oublie pas mon vieux Willy Mandala Yakuza 3500 esprits ya José Mulumba le Bogard de Birmingham Merci pona ba nionso donc en tout cas ba critique ba, ba makambo nionso ba idée hein ba ya Lucien Chamos ba ya Alain Mavungu ba Jean David Kiambote mokonzi ya Coca-Cola ba Clarisse Tanga Muyembi ba Toto Chic de Paris et puis sans oublier bato lokola ba Gary Wele depuis États-Unis wana alela fort Gary Wele tout le temps soki tosola swag eh. et puis bato lokola bacanon lupa fille moko boye asomba ndako nde na effort ya mosala sans aide ya mobali elle est là en Belgique à Bruxelles beauté taille en couleur en tout cas yango na ngai nabanda nango mpona kosouhaite kopesa bato nyonso wana merci parce que bango bayedaka so ovandi moke leka na western Et puis docteur Jeff Njadi le teta don de Dieu azalaka kaka wana mais azalaka na Facebook te Instagram te mm. WhatsApp te makambo wana nyonso azalaka nango te mais azali okay. invisible kaka Willy Kayembe moto ayebi tosekisa na docteur Jeff Njadi le teta tozwa na bapasteur Rokobodo nayebi te tozwa na extrait oyo eh. tozwa na extrait oyo so totali yango na mbuta mais tozwa na toloba vraiment spirituel na kinshasa na bamboka na bapays afrique mindele fo batalela biso makambo eh, wana fo bakanga bango tozwa yango nanu toke Tozongo nanu, tozongo nanu na video et puis tozonga po mbuta commenter. Minu ifiziki za magadash eregrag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 adash Libriti zuzu shada gadada erede ede regagagaga grugaga. En tout cas, robokaka robokaka soki tokokotela lola na makambo oyo vomi na vaya na nga vomi na liwe ye na dindami na nga na bona kokufa tata nzambe tika nga nazala na ngai awa ah moto mbimba azoloba na betolomo etolomo kondrio zombo pandarindi kondrio bando bazoswana langue donc en tout cas et puis bato mpe bazosepela eh, oh, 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 yoka mosusu wana eh, alobi kuni eh, sandra soki yanda makata sara ndambara ndingi soki nde ah et puis badilte baza wana non nayebi te euta wapi idéologie vraiment na kote moko abeti drum lokwa kakole rakatakakakarakarakataka et puis bato baosepela mpe amen Ah eza pasi hein. Mm. Eza pasi Cynthia. Commentaire kuta ko tya te. Bango mo bazo comprendre monde yango ekomi wapi. Oyo pena ezolakisa pena donc écran plasma ya gaillard pena elakisa ke fin du monde. Vraiment. Yango pena tokomo vivre yango. En tout cas, commentaire kuta kotia eza te, c'est des satans quoi. C'est des enfants maudits. Franchement. Merci Mbuta, tokende na biso tout doucement et matanga ya Mimiche Bash esalenga souci na monaki yango bakunda pe lobi opinion non. Bon, nga plaisir na ngai tant na moni kosangana ya bana mai ya ba artiste. Nga na kamwa tant bato balobaka ke soki misa ke poto asili. Soki boyebaka te terme wana toloba ya mama kosila wana ezala na comédie. Tosala yango mpona ko inoptiser un peu bato balinga ko qualifier bato basila. En tout cas, ba musiciens nyonso oyo bozalaki na matanga wana nayebi te quoi. Donc vraiment je vous remercie pour l'amour. Tali boye basele yo ba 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 nani ba ba mass bass ba Emelia ba Kaluji Tutu Kaluji baza ba, en tout cas ba Serge Mabia na, en tout cas bazalaki presque bango nyonso. Nayebi te soki Serge Mabia la bazalaki, mais tous ceux qui sont venus wana Guylain Ngantsebe moto atiaki nga na temps po Guylain Ngantsebe c'est un proche de Mimiche Bass motema Clarisse Tanga Muyembi. En tout cas bazalaki ebele boye nde soki unité oyo ezalaka kaka na makambo ya matanga te eke ezalaka mpe na makambo ya kose soutenir. En tout cas bato ebele bakosouffrir te. Si on connaît un peu des couacs, des trucs dans notre vie sociale, eza air moko po tozalaka unité. Même na Kinshasa, même na Poto, même na bamboka ebele ebele ba diaspora, ba côté mingi ya ba diaspora tokendaka. Tozalaka uni kaka na maloba, mais na mitema tozalaka na unité. La preuve en est so okoti na internet, omona bakoswana ya tous les jours, ba haine moko ezanga nango sens, ba makambo ebele ebele oyo ebotamaka entre nous les frères, sœurs congolais. Soki pena mutu ye moko azongi pena akoti na toilette aomitala na miroir boye, moko mona conscience ne ezongi azomiloba pe ah nini pena ezotinda ngai nakota na délire oyo. Omona ye moko ah tika pe kaka nasala succès, délire pe ezofuta nga. Non. Conséquence nango yango touta komona sœur na biso mikolo euti oleka ba menacer. Eloko wana pe esala biso bien te. Tala touti komona video moko bandeko na biso ba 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 banani ba Selejino ba ba Noli ba sala émission na salon moko boye denoko bayela bango na yebisi yo yango rando oyo faut tokalikilaka façon denoko wana bayelaki soki porte ya salon ezalaki ya kofongwama mbele lelo tobeta masolo mosusu po bakibefu na bango ezolakisa mpenake bato oyo babunda batala te ndenge wera fula tala te wana pena banika makofi batala te donc damage na bango ya quotidien makofi. Donc Selezino fa sambela trop po nga na kamwe ndenge bana oloba so eloko te, c'est notre frère mais bon bon to géraka minoko na biso et puis to subisaka ba salaire au minoko na biso ezofuta biso. C'est pas bien entre nous les frères, sœurs, on doit être ensemble, on doit être unis. Ba jalousie mususu soki ozotala pena boye yo ozomona eza na sens te. Et ça sonne pas bien, c'est pas bien. Donc ngai eloko ezosala nga pasi yango wana, mais eloko esali nga esengo kosangana wana na matanga Mimiche. En tout cas, merci na ba artistes et tout, merci vraiment, merci, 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 merci. Parce que la beauté d'une femme se trouve dans sa coiffure, Secret of Beauty assure la fabrication et la vente de perruques de qualité, tendance et durable pour satisfaire votre désir de plaire encore plus longtemps. Nos perruques sont fabriquées avec des cheveux naturels pour augmenter ses chances de durer encore très longtemps. Et parce qu'on veut être belle de diverses manières, Secret of Beauty vous propose plusieurs sortes de perruques à savoir longues, shorts, courtes, noires et colorées à poser avec ou sans colle. Vous pouvez faire vos commandes en ligne sur Amazon ou encore nous rejoindre sur notre page Facebook Sarah Amani ou encore nous contacter au 40 36 063 765. Secret of Beauty, les secrets de la beauté d'une femme. Olandi nga ti awa olandi nga pasteur euh, Moïse euh, Mbiye olandi nga ti awa clip ya sika a largué sur le marché deux jours 300 et 2000 vues. Cheka yango nanu. Ouais, 300 302 000 vues. En tout cas, mm -hmm. deux jours. Deux jours. Donc ako risquer pe na une semaine tomoni un million de vues hein. Félicitations, félicitations étant qu'artiste. Étant que frère to pasteur te, étant que artiste, artiste d'abord. Eve asala eza bien. Clip kitoko, maloba kitoko, nzembo kitoko, mélodie kitoko. En tout cas, eloko ekamwisi nga kaka malgré ba campagne oyo ezosalama to makambo tozomona na net ya ba procès ya ba ba fara fara na ba famille Eliane na Moïse mais quand même bato bazotala Moïse nayebi te baotala na sens figuré to na sens nini nayebi te baotala na lisu nini mais oyo miso emoni déjà 302 000 vues na deux jours c'est vraiment une prouesse c'est vraiment à féliciter et tant qu'artiste pour ngai tant que frère to pasteur je ne suis pas là moi je suis pas dans ce, dans ce truc là moi je l'aime en tant qu'artiste point barre et na félicité vraiment makasi eza exploit ezo contribuer mpe kaka na, na, na promotion ya musique ya culture congolaise ezolakisaka ba grand baza mpo soki totie soki totali na paramètre wana bato mpe babimisi ba un mois oyo oyo basali ba 1 million baza vraiment mingi te hein? Soki totali par exemple Innoss'B na nzembo na ye Abed Achour, Achour abeti déjà 1 million 400 000. Donc il est à féliciter na un mois oyo. Robinho 50 jours ye kuta débordé moi un mois mais 50 jours après abeti 1 million de vues. Il faut asepela ndenge asepeli wana. Il est à féliciter. Vraiment parce que eza pema. Bato lokola ba, ba Fally un mois à peine ça ne bouge pas 3 millions 100 000 il est à féliciter. Euh, euh, Gez Mawete clip bauti osala na Dadju nzembo eza ya Dadju Gez a participé comme feat collaboration mais 5 millions de vues na un mois non il y a des gens forts qui qu'on doit féliciter Koffi tokotya te parce que 1 dollar eleki déjà ba 3 mois mais totangi na 1 mois oyo to 1 mois et demi oyo banzembo ebimi félicitations vraiment bamisusu babeti mpe batemps ebele na bakokisi 1 million te c'est pas trop tard il faut encourager toujours leurs fans bacontinue kotala bacontinue komatisa bavue ya bastar na bango ya bastar na bango quoi donc on souhaite que bamatisa kaka bavue ya bastar na bango félicitations na bango déjà badéborde 1 million na bango da bakokisi 1 million mpona un mois ou un mois et demi baoyo mpe na bakokisi te en tout cas courage je sais que ça tiendra donc on est vraiment là on soutient tout le monde et félicitations mpe na Ferre Gola auto lancé par hasard lelo troisième jour 133 000 déjà vus il est aussi à féliciter parce que Ferre c'est un grand oyo asali wana mpe c'est pas donné à tout le monde toyebi bamisusu mpe basi babimisi boyebi botalaka youtube bamisusu mpe babeti ba une semaine deux semaines un mois mpe nano akomi ata 10 000 vues te mais ntango déjà Ferre na 3 jours 133 000 vues il est vraiment à féliciter clip na ye mpe kitoko qualité tout ça bien que annonce ezalaki façon mosusu komona mpe boye réalité mosusu ngai nakanisaki eza mpena musique urbaine mpena ndenge mpena toyebeli urbaine mais Ferre asali ndenge asalaka toujours le rythme de Ferre Gola chair de poule bien dansé bien qualité kitoko image kitoko musique kitoko mabanga n'en parlons pas parce que mabanga eza ça fait partie de notre musique donc ye moko ayebi pour et puis ezalaka mpe baniongo talaka ozobimisa eloko moko par hasard il faut osoka bato oyo baza cher mpa na yo donc c'est nga na ko encourager kaka idéologie na ye eza ya ye respectons l'idéologie là merci merci mbuta likasu merci na bango nyonso balandaka biso tozobetaka se te mbuta likasu officiel bosabone kuna massivement bagage eza kuna kuna mbuta sekisaka ya kosakana te Matadisi TV eza lokola botalaka Pashi TV bosepeli. Ale mbala moko bobakisi ba matabisi, bokekuta ba gag kuna, ba gag ya kosakana te. En tout cas bosabone, en tout cas pa na nga mpe Mbuta Likasu officiel, tozobeta sete. Bolingaka nga mingi, tomonaka, botalaka biso, boza ebele. Bosabone mpe osala nga bien. So nakokisa ata 10 000 abonné na mwa ba 1 mois, 1 mois et demi to 2 mois, ekosala nga mpe bien. Wana eza aide mobimba bosala. Mbuta Likasu, okabeli nga te, mais okabeli nga quand même. Osabone na ndenge ya virtuel, eza bien quand même, bokoencourage. Vraiment. Il fallait Ipupa na émission ya na Juliette, Fally Ipupa na émission ya Juliette na France 24 na RFI, Claude Chirac a félicité par rapport à fondation na ye. Nzoka nde Fally na kuzu mpe atiaka mwa un pas na bafondation, fondation ya bato misusu, puis na bamboka étranger mpona koaider population eza na pasi. Te, namonaki yango. Félicitation Fally. Fally nga nayebi te, hein. Oyebi, baya yo bazomona Fally na sens mosusu, nayebi te, nayebi te, parce que on peut pas injurer, nous on n'injurie pas. Biso ofingaka te, tokɔtaka mpe na jeu wana te ya kolanda basentiment, kofinga bato, non, c'est pas bien. Mais conscience na bango mpe esala wana. Eza fondation Chirac, fondation Jacques Chirac wana, Claude Chirac wana, je crois mwana na ye afélicité Fally parce que eza bazo eza lutte contre les faux médicaments. Fally as'implika mpe acontribua. Nga kuna nayebaki te, na ye osutwaka na émission wana ke asala œuvre, aparticipa na contribution na fondation Jacques Chirac. Et puis bino mo momoni, nayebi te so tokotala image wana po bamonaka même mpe. Totala yango. Voilà. Biso congolais, mbuka muna buka kwikila. Buka kwikila, Santo. Totala. Voilà. Devait faire en sorte d'arrêter ces gens-là qui vendent des Des faux médicaments qui ne sont pas incriminés, qui sont incriminés pour contrefaçon et non pas pour homicide, hein, pour un coup. Voilà. Donc, merci en tout cas, Fally, d'avoir participé à cette campagne qui a été lancée par la Fondation Chirac, plus particulièrement, bah, le président Chirac, paix à son âme, et sa fille Claude Chirac, qui avait un petit message pour toi. Salut Fally, je suis trop heureuse de pouvoir, grâce à Juliette, te souhaiter une très belle année 2020 pour toi et les tiens. Trop heureuse, grâce à Juliette, de pouvoir te dire un immense merci pour ton engagement aux côtés de la Fondation Chirac dans sa lutte contre les faux médicaments. Tu es une très grande voix. Quand nous sommes venus te trouver il y a quelque temps déjà, tu as tout de suite accepté de nous aider et de nous soutenir sans l'ombre d'une hésitation ni d'un état d'âme. Le président Chirac, à l'époque, avait été très ému par ta générosité et ta gentillesse et l'aide que tu nous as apportée a été déterminante. Le combat continue, je sais que tu l'as fait tien, que tu profites de toutes les occasions pour essayer d'alerter, d'informer les gens. Merci mille fois, car les médicaments de la rue tuent et d'abord et avant tout, les victimes sont les gens les plus pauvres et les plus démunis. Donc je sais que c'est ça qui t'a touché et que c'est aussi là la raison de ton engagement. Merci beaucoup, Fally. À bientôt. Merci beaucoup. Claude Chirac, voilà, pour Ouais, ça me Fally. touche en tout cas. J'en profite pour lui souhaiter mes sincères condoléances, hein. J'ai pas eu le temps de la croiser, même si on est. Non, mais ça, c'est dingue. Alors, je raconte l'histoire, c'est obligé. Ok. En plein cœur de Kinshasa, la capitale, un endroit chic et branché s'offre à vous. Parc aux Princes vous ouvre ses portes. Lounge bar de tendance, boîte de nuit assurée par un DJ professionnel, salon impérial. Ici, la devise est le plaisir moderne dans une ambiance authentique. Savourez le plus extraordinaire mélange de haute qualité servi par un personnel impeccable. Notre adresse: 26C, avenue Tshikapa, quartier Lodja, dans la commune de Kasavubu, derrière l'ex-Zamba Playa. Merci mpona baimage wana. Mbuta, omoni déjà na plateau ya Fally, akolisi français, akolisi anglais, esala vraiment fierté. Nango kala, ekola nango kala. Ekola kala ba combien des Bona aloba mpe français correct te, ata Eh, akolisi. Eh, Mbuta, te, oyebi ke ata mpe bato baloba yango lokwa dactylo na ba baloba yango lokwa moto asopa mai na cuisine. Mwa ndike ezanga. En tout cas ndenge ezangaka te. Oyo kaka la papa, oyo kaka kodusula mpe wana oyoka un maison toyebi. Akendaki mpe na direction ya Facebook na Instagram kotia mwa mokoloto na ye. Mais oui, baartiste, il faut badécouverte, il faut kokotaka par-ci par-là, koyebaka à part musique makambo mosusu, évolution comment. Omoni ere mo tosalelaka réseaux sociaux, mais koyeba mpe basource nango ezalaka mpe important, très important. Bon, en tout cas Bravo à lui, il est quand même allé à la source, Instagram France, Facebook France, et puis atiki empreinte. Ouais. Ça va vraiment donc fierté pe pour la biso quand même atanga mutalika sur la kiango te, mais fallait quand même alekaki wana déjà c'est notre frère, un artiste congolais qui va jouer au Bercy le 28 février à Kobeta kolanda ba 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 nini ba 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 comédien mike mike ezoleka te akobeta tout est assuré eza nango na ndenge ya tembe te mais programme tozomona wana bakomi akobeta nga namoni nanga place bakomi anile te donc on l'encourage dans tout ce qu'il fait Fally va de l'avant mon frère commentaire ya makasi eza te makambo ozosala oyo bandimaka yango baza baza kutu ebele koleka oyo bandimaka te en tout cas félicitations tous ces artistes là qui font des merveilles dans notre pays nakokumisaka bango kaka de la même tona, dans la même tonalité nakomatisaka tonalité mpona moko te nakitisaka tonalité mpona mosusu tout le monde baza na, na niveau moko ya ko, ya koféliciter donc félicitations Fally eza te ke soki osala eza mpe ke soki osala makambo minene makasi ye toféliciter todiminuer voix ale bango bazosala yango ya sika nde tomatisa voix mpo ebima lokola tocharge batterie na bango te moto atindaki moto azala échec aza te on va encourager tout le monde course yango wana course ya mai ya océan yo kasi ko bapeka ndenge elembaka Héritier Watanabe fati nde bato balingaka ye na émission na ti bakende mpenza basoutenir El Rey Mag El Pichichi. Héritier Wata azalaka esprit moto na tembe wana bato bakomprena sens nango te ezalaka mpo na Fally te po mingi bakomisa ngo neti moto na tembe wana ezalaka mpo na Fally non moto na tembe ya Héritier ezalaka mpo na carrière na ye aza moto na tembe na carrière na ye ya solo lelo 5 ans Héritier mpo azotala nasali nini nini nano nasali te nini fo nasala un homme c'est comme ça elingo oloba te soki baninga mosusu bazosala yango moto atie tembe na ye bokoma kotelemela ye neti aotiela yango motu Fally na Héritier baka binemi te la preuve en est omoni makambo ye moko alobi te siko bango batiaka tembe wana basuki wapi ozomona alobi même ke bafan na ye atindi bango bakekota concert wana na nko bien ke babillet etikali une centaine mokie e nayebi ke ezosila nango akobeta ne guichet fermé bakende basomba soki mpe Héritier abeti mwa soki obeta Olympia to Zénith bato ya Fally mpe bakoya bato ya Ferre bakoya bato ya Ferre mpe bakende kotala quand même Bercy ya Fally tokose soutenir kaka na ndenge wana mais lokola ntima eza nanu bamisu bazala nano na ntima mais lokola bamisu bapanza garde déjà bafongoli g ekende nanu bongo ekobakisa un plus na culture ya Congo c'est ça qu'on a besoin baquerelle apamba pamba osala nini Héritier wana aolakisa baextrait na ya album na ye na baréseaux sociaux ozosentir déjà ka album wana ezoya neti ole ezoya neti moto asimbi uzi atie bino ole mais Héritier non japonais ozalaki important pembeni Héritier Bercy mwana kuta ata botongi animateur nanga préféré ye wana eh, akobinisa nalela mwana wana sikoyo akutani so na goga mawa. Merci Mbuta Pygmalion avec Kofi Olomide. Oyebiki navandi kaka boye excuse nanga mpo na vie na biso mopao oyebiki navandi kaka boye Bibi Chikeva publie Kabuya na Paris. Oh, tika boye. Chikeva lo tika kosala biso boye ozalaka boye mpo ya nini? Epazinga Alex Bali awa ambasi pa ye poto donc aume aye poto ezali ye bien Kabuya ye makambo akala tala Fally akipaka te o makambo akala Fally Ipupa akipaka te anse le passé o passé oyoyo Fally bande babi ebetango fort talaka lelo yo ndenge yokomisi Fally na monde bamutu akokimakima biso deya lelo. Nakofunda mpa lokuta mabe nakofunda mpa la mama nakofunda na le news nakofunda mpa Marie Laure akokende mpe esale bien. Bon nayebi te me banda natunaki Mimi Chikeva est ce que ya solo mpendake Kabuya aza na Paris atiki nga likolo ya nzete ti sikoyo na répondre te bon nayebi te mais en tout cas publie yango je ne sais pas soki mpo ablague bon ezakozaka buzz mais je sais pas mais mpo na ngai il faut bake délégation tout. On est là. Ouais, c'est maître Mandoka Motoka, toza bango na Paris. Tosala mosala nde Nzambe atindaki tosala. Tokos. Ouais. Longue jambe déjà na mabele quoi. Mwana ali aza mwana ali akope levalwa after. Moi c'est valable Willy Zola. Multi option. Danse na guitare. Check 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 mani. Okay, okay. Bonjour, ça va Ah, tranquille. Rendez-vous le 28, Babi Tango Fort avec Fally Embarnos, roi de la musique. Ah, bango tembe, biso boye. Poto. Maître patron. Ici c'est France, hein. Nous sommes en Turquie Non. Voilà. Enlever les vannes. Ça c'est Paris. Déjà, déjà, na mboka Golbi Leva la puissance. Okenda ba États-Unis, ba New York, ba Washington, mais tu es France, Si tu vois Golbi, c'est qu'on est à Paris. On est là quoi. Chupacabra, l'espèce rare, garçon paramétré, Bolo Yann. Du nouveau chez Kapash Télévision, ba fille ya bien, ba balingaka chic chic et mes chic ayeli biso ba sac ya première qualité, ya bien, ya bien, ya bien. Babi moi s'il faut sac te. Bobeka ne na na sac na nga ya bien. Contacter Aimé Chic oza na Canada, oza na France, oza na Londres, oza na États-Unis, oza na Suisse, oza na Allemagne, oza na Afrique. Livraison à domicile en ligne en tout cas achat en ligne ezali Aimé Chic aza wana mpona ba livraison na bino ya basaki ya solo Gucci, Louis Vuitton, Dior, nyonso olingi malgré natanga a eza te mpo eza ebele ye atekaka kaka en ligne. Aimé Chic, contacte numéro wana, bobenga ye, une grande dame oyo atekaka basaka marque. En tout cas bobenga ye, bocontacte, bozala dessus te. Sac nyonso ya marque vraiment Aimé Chic aye mpona baqualité ya solo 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 mpe ya bien. Bisous les filles, c'est l'adresse Aimé Chic. Totikali kaka soki na quelques jours awa e Bercy e Bercy, totikali kaka na quelques jours awa, nayebi te soki bakoke quand, mais bon, vraiment il se prépare très bien. Ouais, boss wana, boss, boss ya mboka wana, vie na biso. Soki vie na biso lelo aza te, tosala matanga wana. Kulutu baleki, le seul totikala na ye bo vieux Josar, tellement akipaka ne biso te. Yango tolobaka le seul eza kaka Kofi, mpo vieux Josar kolo kara moko moya tokende kuna eza te. Nayoki kutu bazoswana na Verkis, ekomaka mbo mwasi na ye oyo oyo boye oyo ngana yeda yo. Tokotala bango nanu semaine oyo, tovandela bango moke koma mikolo boye bakoswanaka lokola bagrâce, lokola bagrâce cameraman na biso bakende oswanaka bongo mpena na réseaux sociaux. En tout cas vieux na biso Mopao, le 14 oyo aza na Orchidée na ma campagne, et puis le 14 yango kaka azobimisa chanson wana Pygmalion. Fona tuna na vieux bien, fona kota recherche nayeba Pygmalion elingi oloba na nini. Bato bayebi yango bakokomelanga na commentaire, to apprenaka mpe selon bino bien. Okokomelanga kaka mbamo na WhatsApp na nga oyo, apprendre nga Pygmalion elingi oloba nini. Bon, peut-être nakokutana na vieux nanga Mopao te. Donc voilà, mais félicitations notre vieux. Ça c'est un concert de luxe, haute facture, 100 $ et puis VIP 150. Vieux alela tembe moko ti na génération oyo libaya se libaya. Donc vieux kosala plein et puis yoka eloko basali bato oliaka somo oyo, oliaka caviar oyo, oliaka nini, oponda madeso oyo, soki nini ompose bakopesa yo, okolia na gu na yo, okomela champagne, okosala tout et puis ozotala Mopao. Donc bato ya Orchidée, chapeau. Etala bapano, mais eloko nasepeli te, photo batieli vieux atali nsima, atali mopanzi. Ngai nayebaki te, nakanisi ye Manu Dibango. Nzoka vie na biso. En tout cas, designer wana aza matumboli. Mais notre vieux euh, est à féliciter parce que il est toujours à la page et il fait toujours des exploits. Attendons l'album Légende. Namonaka ba panneau ya Légende mais euh, nazoyeba te ebima quand mais on attend ça avec impatience. Jazz Mawete Fally Ipupa pe babimisa nzembo na bango moko kala te hein. Namonaki ba video ya tournage tozela yango tozela yango totya commentaire kaka après bango baza déjà dans les bons eh, malgré Gaz nano akokisi 1 million te na, na, na jour na ye abimisaki mais aza mobali abatami quand même na nsima Dadju babeti 5 millions ndika c'est bon donc il est encouragé aussi. Ouais. Euh, Maman Sylvie Mampata après deuil na Werrason tomonaki mama Olive mpona osilisa akenda kotala bango fo mona Sankara kosepela. Eh! Nasalaka ke ngai nazala nanga ndeko ya Sankara te vraiment. Donc Sankara kala ta okota na dictionnaire. Matolo. Matolo c'est un, do, c'est un domaine créé par Sankara de Kunta. Tala atole mère Olive, mère Olive abimisi 1000 euros apie sur place sans compter ya makambo mosusu ya simaro ya nsima nsima. Et puis mère, merci pour la geste, ouais. Maman Olive. Tala kaka mama motema malamu bato bakanisaka mère asalaka don wana kaka mpona babola. Non, mpona bato towera mobola te hein. Mampata mobola te mais baye otikile conteneur ya biloko oyo ekolesa même car ave 2 3 avenue mobimba mais baye otikela bango yango donc mama aza motema moboto eloko naseki kaka ntango Sankara alobi ne ah première dame première dame na biso en tout cas ndenge yo mpenza il faut ozalaka kaka mpo ngai ata nazoki na mbula okosalisanga mama rattrape à deux reprises non première dame eza mama Denise eza ngai te Sankara mama alobi très quelle intelligence no Sankara mystique oyebi ke mère atikali quelle intelligence elakisi mpena mama banda kozanga classe te ata mbula ebete banda kokende kaka no Sankara mystique en tout cas mama merci na oyo osalaka bato ebele bakomokana bakufa mère akomoti mère akomopesa bato mposa bakufela bato mpo aya ngai na se nakutani na trois artistes bazoprier kaka bakufela bato moko kutaka bifo akufela mwasi ngai na ganga ha wakufela mwasi mpo mama Olive ya apesa badon non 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 mais bageste wana ça, ça compte en tout cas mama motema boboto mama motema monene biso mpe biso oyo tozali mama ata na ndenge mosika kanisa ata toza mpe bato toza barobot te eh, edino mpe kosala biso tozala Cynthia asa azwaki na bona ne eh, nga nde robot kaka mama oyo mpe mwana no kaka mama ayoki naleli nanga na ntere wa koyinaka yina na ye eh, ya mama Olive baboyaka yango te. Merci en tout cas, merci Mbuta pour l'analyse. En tout cas merci, nayebi ke lelo tozalaki un peu bref mpo oza na bamakambo ebele ya kosala talaka ya PDG Cynthia Cynthia yokomi mwana mabe boye vieux papi tex oza boya kofuta droit mokili kaka se boye ye yo te moto bayembela. Donc napesi Toto Chic Bambota 3 en direct de Parigo Canon Lupa la femme de valeur hein, la femme de luxe hein, notre dame propre Canon Lupa napesi ye bambota trop. Et puis ya Lucien Chamos, le boss de la résidence d'Acacias à Brazzaville, ya Alain Mavungu, ya Alain Mav Mav grand prêtre na makambo ya baboîte hein? Ya Willy Mandala Yakuza 3500 esprit napesi yo bambota trop. Eric Mandala, le boss des ignorants, le docteur des ignorants, napesi ye bambota trop. Jean David Kiambote mokonzi ya Coca-Cola, Clarisse Tanga Muyembi, mama Fofat, mama Tessi, motema Guylaine Ngantsebe, ya José Mulumba le Bogard de Birmingham, mama na Beni eh, motema mama Beni Barça, napesi ye bambota trop. Papa na Heaven. En tout cas, pour l'instant, en tout cas nakoka koloba tosuki wana te me kanga motema soki nkombo eyokani te napesaki nimero boyaka tosolola me witi babengi ngo mbuta on te rappelle demain ti lelo nga mpe monoko monoko va vous rappeler demain. C'est comme ça que ça doit se passer. Mbongo code poto batiela yango ya fufu te mbuta. Merci en tout cas. Oyebi basi batindelaka code balingi bakanga na western bayebisika mbuta oyebi mai ya miso ebimaka na western. Code ya mabe. Bapesaka code na yebi yo moto apesaka code aboma nimero mbala moko abloka nimero. Mais le reste, en tout cas, bato tosolaka na bango bien, Ah, ça va. ça c'est bon déjà vraiment. So oza na besoin, oza eloko ya kotinda te, sala ata amitié. Tala kaka moto lokola Gary Tamako, notre vieux Gary Tamako de Bundes, motema mawa no kivuvu. Ye soko alobi aussitôt. Boutique Blandine na Kivunda, place Cynthia Raphaël général major alataka. Nga nalataka nanga awa. Nyonso bomona nalataka wana nalataka awa. Pembeni kaka ya Mangembo. Nde naza bo napesi Mangembo mokongo. Bato nyonso baloba Cynthia Raphaël nalula ye body na yo, nalula ye pantalon na yo. Biso tolataka na biso awa kaka na Kin. Blandine akendaka poto, atindaka biloko na poto, o Turquie o nini. Bomona na ba image nde tozo nduka nduka. Boutique Blandine kaka na Kivunda awa. Pembeni ya le quartier, bato nyonso bazalaka na Kinshasa. Okokuta no mpe poto oye. La mosusu nde ezala mwa manka mpe ezalaka. Poto totondaka nyonso. Tokomona eh Cynthia naoluka eloko mwa noir na nango te. Benga nga, benga numero ya Blandine na boutique Blandine okomona mpenza tala. Ya boye mpenza nalata te. Bilamba nyonso ezali nyonso okoluka. Bana poto balingaka mwa boye eh? Ekendaka boye. Chez Blandine na Kivunda nyonso ezali. Eza place obunga te. Ndeti boye église Mangembo yango oyo. Église ya Frère Patrice place azalaki kala. Avenue elandi. So outi Mangembo, 2 avenues avant okoma dans les quartiers. Donc on a expliqué bino ngo kitoko. Kivunda numéro 9, boutique Blandine numéro yango wana. Toza pe bato totondaka te. Toza pe bato tozalaka na ba problème te, ba fille. Ba fille ya Kin, ba fille ya partout, outi pe Brazza, outi Poto. Toza pe bato. Eh moko loba, Cynthia Rapache neni master na wana na na fête moi brisque. Okoza pe na mbongo mais katikati ya mbongo. Blandine asololaka. Donc talaka nasali ba 10 ans na boutique oyo. 10 ans na boutique oyo nalata na kaka awa. Na Kivunda numéro 9, boutique chez Blandine. Nakosa bino te hein, kolataka nde ebongisaka nzoto tokipa na biso osu te. Kolata hein, ye moko soko ala habillé. Aopesa kuna eloko ya likolo na ya se, okangisi olati talon noka. Hein, ba talon na bino kaka. Kolata na boutique ya moko na Bandal. Bakosa bino te, boutique ya moko na Bandal. Na Kivunda numéro 9 chez Blandine, numéro contact yango wana. Mouah. Pona Cynthia poto alobi, basala eh. yango na ba téléphone. Ezala yango te bakende so ndeni Awa biso. pe. Ba téléphone, Awa biso pe pe ala toza pe na téléphone. téléphone. Voilà. Merci en tout cas, na ba nyonso balandi biso ezali plaisir na biso. Bolobaka toujours mbuta kiapi, mbuta kiapi. Tobosani awila okende Japon. OK. 2 semaines na Japon. Ok. Azokende donc ba mambo evandi c'est bon déjà. Donc, la flash kaka Awilo Longomba au Japon bientôt là dans quelques jours. Ouais, Awilo Longomba. Kachu, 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 pera. Tiki, tiki, oza danger. Ye wana. Vraiment, Kano, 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 clip na ye, rumba. Pona bato bana Saint-Valentin. Voilà. Clip Kano, ya Awilo Longomba, en tout cas. Kitoko. Bokota, boyoka ba bisous, ba Kano, eza kuna, donc merci. Pona libanga, biso ezangaka te, en tout cas, esali biso bien, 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 bien. En tout cas, sapeur pompier, bientôt ezoya, esali biso vraiment kitoko, Fabregas kitoko, Depli kitoko, bango nyonso Fabregas kitoko. na kati États-Unis. Donc mercredi ou demain, il va se produire dans les États-Unis, na César Rapid. Donc je crois ça déjà kuna utaki Edmonton na Canada. Si quoi ça na César Rapid na États-Unis. Ako se produire kuna. Ba artiste na biso, tozela ba vidéo na bino na Saint-Valentin na ba mama. En tout cas. Tozela bino challenge. Challenge ya vidéo. Na ba mama ndaku. Bozo baza mboka monde. Eh batindi kaka. Challenge osali kaka mama vidéo ya liloba kaka otindi. Challenge to émission spéciale Saint-Valentin na Mbuta Likasu. Bon. Challenge. Bon. Et ça biso bien. Nga pe Oh, te na na mboka mosika te. Nga pe na kosala. Eh, oh, na yo pe ko. Nga pe na kosala, na kosala Yo ma. challenge. Na kosala mama, yo pe salela papa. Te, nga na 2020. Merci Pela pour la lelo tosuki wana bo s'abonner, bo aimer, bo partager. On dit ka te boy. Toza kozela pe vidéo na yo. Capage TV. Capage TV.